Parce que babenga biso na Bible ba mouton. Ba mouton baza na mpona kaka balandaka ba pasteur. To ba pasteur bakomi ba millionnaire. Ozwa mbongo no mokie, ozopesa pa pasteur, ozopesa pa moto moko akoma susu na mbongo. Mais yo moko oza na mbongo, olingi ko réfléchir te. Faut qu'on commence à utiliser cerveau. 2025, on utilise notre cerveau. Faut qu'on utilise notre cerveau. Somba ba pile mpona cerveau na yo. Tia yango mpenza, cerveau ekoma kosala. Nga nde nasombi, nakomosomba ba livre, nakomoluka, nakanisa loni. Faut tosala. Tokoma 30 ans, 40 ans, on est juste là pour travailler pour les gens. Non, on peut pas être comme ça. On n'est pas tous, on peut pas être domestiqués comme ça, comme les chiens et chats. Non, faut qu'on commence à réfléchir. Pays na biso na nyonso eloni tozozanga na Afrique. Ta pays moko te eza na bombe nucléaire na Afrique. Ta pays moko te eza na armée kobunda na France na Afrique. Ta pays moko te eza tozotala mbongo na biso. Toza na mbongo te na Afrique. Mbongo toliaka wana eza mbongo bafrançais, eza mbongo bafrançais. Toza na mbongo na biso te na Afrique. Mponi bazokipe na mokutu makambo wana te. Omona yango bozoba. Bamindele bazoréfléchir deya lobi na yo, bazoréfléchir nini, système nini bakotiela yo mpona bacontrôle vie na yo. Donc on est là. Nga azosenga bajeune, nga baposa mikoti mene bajeune nde faut qu'on commence à réfléchir. On commence à voir qu'est-ce qu'on doit faire, qu'est-ce qu'on doit changer de notre pays. Génération biso ekokola kaka boye te. Baporter te, tozalaka bameli basanga te. Okati mpe ntango na merci masanga te. Mikolo natala na eloko nini esalama na vie nanga na merci shimboki te. Okoti esprit mpona oza Nzambe na kati ya banzambe na esprit na yo moko. Nga na esprit na nga, mutu moko amandaka nga. Nga so na koti esprit na bino, nasala eloko te, nasala yango te. Na concentré, na concentré. Foza na discipline personnelle. Okoma na discipline moko, so olobi eloko, osala yango.